Banda na chango eba maba embouteillage. Mindele babeti makolo ese bango bayoka ite banda na chango eba maba embouteillage.
Qui? Yamala Moupé Toloba, Botala Sko école Ndeni s'est transformé et comme un bâtiment grâce à l'efficacité, il y a Moussala, il y a un général-major Kassongo Kabwiki Botala Binomoko Bandeko Nangai sous mot d'ordre Yamokondia Mboka Félix Antoine Tshisekedi Bandeko Bozako Mona ba condition nini général-major Azako Kende Nango po koma même na Nkoro wana Botala ba condition Botala véhicule ndenge nini ezokende na kokangama na poto mais le général-major Kassongo Kabwiki s'est dit je dois y aller. Botala nanu école oyo na Nkoro Botala lelo construction ya bâtiment ya sika bâtiment ya kitoko oyo tongami na bandeko la biso babengami ba bâtisseur de la nation Botala ndenge batongi yango Botala ndenge école emati Botala sous école mususo boza komona wana sikweza na Kasai na Mupompa na village natal ya mokonzi mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo Botala pe condition nini o bana babanda kotanga nango Botala c'est regrettable pour l'avenir ya lobi ya mboka mais la transformation a été faite encore avec le service national bâtisseur bao babengama bakuluna lelo ba bengami ba bâtisseur de la nation ba bâtir école boza komona na kati nango Botala tango ezalaki et Botala lelo yo soki tokosala journalisme ya critique ebele ekozala pe bien mais tosala pe journalisme ya kondima place par réalisation ezali une autre RDC est possible grâce à transformation Botala bâtiment ndenge nini botami encore une fois bakuluno babengamaki bakuluna lelo babengami ba bâtisseur bazu ba brevet na bango ya mérite na bango nde baza kotonga ba pont mais lobi bazalaki bato misala ya maboko ya mabe kokata bato ba machette koboma bato kobamba ba mabanga kosala nyonso tout mais aujourd'hui c'est la transformation grâce à politique mise en place par général-major Kassongo Kabwiki. Je crois que merci beaucoup Tokutani Mokolo Ozoya. Merci. Mwana mobalo bozali komona ye bozali mama na foko vedi muyibi ya kalite likolo bozwata idete on dira zula yango tonga ye spécialité na ye ezalaka nde koyiba mingi na ba hotel botala bino moko ba clé nyonso yo eza ye azalaka na système alandelaka ba information soko ki ojika moko alofa na hotel songolo pakala ana mbongo ya kozela kaka soka bimi ayatali modèle à porte akei kosalisa ba clé na ye tango rota la kasi na absence na yo akosala mama na salongo vedi akoyiba biloko nyonso molongo kokuta okozwata idete
kasi lokola no na 9 jours azaka muyibi jour moko nde bakangaka ye la police atie maboko botala bino moko carte d'électeur ne yango oyo photo ya ye mais identité ezali ya mutu mususu carte bancaire ndenge moko identité ya mutu mususu mais azali koloba o ezali ya ye ezali pela bendi sérieux o ezali kolakisa ke azali escroc na ndenge kosakana te boko ndenge atatabana na miko à quel boule bonne communication. Les groupes de lutte contre la criminalité stupéfiante du commissariat provincial de la police ville de Kinshasa vient de mettre hors d'état de nuire cette civique. Sont spécialisés dans les vols dans les chambres d'hôtel à l'aide de fausses clés et y accèdent pour emporter des fonds et autres effets de valeur. Leur dernier forfait en date a été commis à l'hôtel Genesis situé sur avenue Kandakanda numéro 8, quartier Lodja, dans la commune de Kassavou, où ils ont emporté une somme de 14 000 $. En tout cas, longonya la musala kitoko la police asali ndenge bachemo na mobalo maboko kasi esengela sibirige ya loi po lapa asala kasuma kamba boete et normal te jeune garçon boye olio lukambo ba ndenge mususu yo poni na yo escroquerie et puis mingi na ba hotel pona okenda koyibaka so ba kolesha mo bimi ya koti et ya nini et normal te. Keyo, oui.